Kita na veni misani kota wana na lopango ezalaka pv bara pv donc na se référé ke navandaka mpe déjà na, na, na bar wana ya pv wana libanda. Ah te, nazala mpe na master na nga mo na ngambo ya pont na terrain matalatala, eh, Arnaud Wamba. Yo mpo yebi ye kota ba maître Icha, maître Icha kite oya solo saka zela na nga alingaka te. Napesi yo relation wana, relation na nga etombaka toza na yo te na sasi na etombaka toza na yo bosolola. Asenga nimero tanke mwasi ya petit frère na ye. Yo obanda osola nini na absence na nga boye kwana? Ba relation na nga etombaka tozosolola. Oza na nani wana? Madame na nga, tozwa mpe occasion ya kosolola ya lokola petit na nga Robert Braza. Oyambi mopaya. Bonjour papa. Bonjour. Ah, tolanda information wana. Ale kotala information, nayoki batie Bemba ministre ya défense. Aveugle shunga aveugle. Papa, papa. Kebo otutambolaka masanga zela nga mpe awa naza mpe na eloko ya malonga te, me komona bapapa boye azosinga na nzela esalaka pasi. Yango ah, papa, merci. Ah. Mama kufa, papa kufa, natikalaka nga moko. Nani kobotama na nga, nabotami na pasi, nabotami na pasi. Ndenge ezalaka ke mama alingi abota, ake maternité yanga, nabotama mama azala te, nabotama na hôpital nga moko. Mama oyo ya ngai afanda na ndako, nakende kobotama nga moko. Nzoka ndenge nakende kobotama nga moko, miso etikalaka na ndako, nabima sa miso namonaka te. Ça va papa, merci. Oh là, nakangela mama na ngai na bobebe na ngai na inge inge mama, inge mama, osalanga boye pourquoi? Inge mama, inge mama, ezalanga malamu te. Ça va papa. Merci, Nzambe apambola yo. Merci. Faut tambola nde na mutu po ba place mosusu ba terrasse, ba mai, bien sûr oza na nzete. Papa, erreur monene boye pourquoi? Place wana bato bakoki kofanda, moto akoki komaintenir kozala ministre ya défense wana, c'est Chancel Mbemba. Ah! Est ce que na ndenge mabe te, parce que moto défenseur, le seul défenseur ya Congo oyo aza na impact na mboka mindele, même l'équipe nationale, eza Chancel Mbemba. Bango bazwi batie Bemba nani, ministre ya défense. Siko match contre Mauritanie, Mauritanie kuta esi eleki, match contre Soudan to Gabon, Bemba akoka kobeta défense wana? Aza moto ya politique, fai batia ye nde place moko ya politique mpena afanda, akanga banguna, akanga banguna, parce que ye ayebi politique ya mboka oyo. Bakoki kotia ye na foot te, ministre ya défense contre Gabon, Adoba Yong akosopa ye te. Défense oyo ozolobela ya Bemba na défense oyo ozolobela ya Chancel Mbemba eza deux défenses différentes. Ministre ya équipe nationale ezalaka na défense moko tisela Chancel Mbemba. Bango bazwi sikoyo Chancel Bemba oyo ya politique, batie na défense. Défense oyo batie ministre ya défense mpona kodefendre mboka moi neti wana babitumba na ba Est, makambo ebelebele, bacrime ezosalama par-ci par-là. Défense par rapport ya mandoki. Donc aza wana. Ya futi te oyo na mitungisi fort na mirimiri mabe. Jean Pierre Bemba na kati ya défense akodégage bale ndenge nini? Ye costaud bongo, ye sika politique, akanga banguna, banguna bakangama. Aza ministre ya défense, ya défense ya sport. Ngana kasi entraîneur bazwi sika nde atie défense, abeta na Léopard. Saka ngai te mosala balinga batina biso ko mission de service, l'État alinga tina biso, parce que moi je travaille à primature. Biso toza ba huissier ya primature, ngai agent l'État. Ça va papa, ofuta Ah non, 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 non. Balukaka mbongo. Baboyi mbongo, oloba kosekisa moto aboyi mbongo abi na ngai. Bapapa baadi, boyebi ke bapapa nyonso te. Sara, nini biso eloko oyebi ntango papa abimi, natali papa pena namoni ye na elongi ya moko mosusu. Navanda na bar, nayebisaka yo naza na nini na detec Mandiangu na Saint Thérèse, place tokendaka vano mingi ya Naomi. Namona papa moko neti kaka papa na bino sikoyo ya aveugle na nzete pena azosenga na kabila ye kutu futa ba 2000 francs bo. Donc bakokani na papa, donc olongola te. Oyebi ke ntango abimi, nazwi mpena ntango otala ye, namona ondiri papa yango ye yo. Donc namoni kaka ondiri kaka papa yango kaka ya aveugle. Sikoyo elo ezalaka différence, soki kaka ezalaki kaka na nzete. Asalaka na ye te, bango basalaka na makambo ya mike mike. Sikoyo leo tokende ya place. Ndenge tosololaka kobenanga na bongo makasi. Sokomende foto ke traps to. Inoka pusa nango. Solo. Ndenge nini soki kuka Nayeba te, yo olingi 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 lolango makasi bongo po. Comprendre te, eloko eza nango simple, so bayebisi yo kaka ke zemi, pourquoi bino mibali bozalaka so? Voilà, foto yango, yango oyo foto atindaki yango oyo. Nga na oloba no makambo mosusu yo. Yo ozundima te ke ye ayebisi nga ozalaki na ye, atindi foto oyo. Sikoyo tozali wapi, mama? Yesu saka na yo, omoni zemi eza eloko ya pete. Nalezi na ngai ndenge naza boye, ngai nakutia zemi ngai. Bo bamibali bakipaka kobota, bayebi biso bamibali bazala na âge oyo ekozala limite ke mwa mobali akobota te. Biso basi nde so bokomi okoma na 40 45 ans, baménopause ebandi koya précoce ti ngai. Ngai docteur alobi na âge nakomi na âge ya ménopause. Alobi papa, yo ndoko ozali boko kobota susu te. Yango na nsima wa mokolo wana, voisin nasupi mai na balabala boye, izwi ye na nzutu kaka ndenge ezwi ye mbala moko, atali ngai boye, abandi koseka mpo abutaka te. Ngai naseki, nayebi tere oyo oyo impuissant, ozalaka makasi te. Atali ngai boye, aseki makasi, abi papa, ozobenga ngai puissant? So ngai nazali puissant, ke tuna mwasi na koyebisa yo. Ngai naseki, nayebi tere oyo akanisi mwasi na ngai azalaka docteur. Akanisi ndenge olobi bongo, ngamba mona bandi obeta o maboko mpe eza wende osali makambo malamu. Wana oyebisa ono makambo eza important awa awa. Talaka, oyebisa nga ke na âge na nga, âge elobi nini? Yo ntango oya kolinga yango, tala ye âge na yo. To enleve yango. Nga olongola zemi te. Yo ozomona eza pete. Nga abota, nga na olongola zemi te na âge na nga oyo, nake elongola zemi. Yo ozomona eza pete. Nayebisi yo o matoki to bakala mabele, nga na olongola zemi. Emonana nazalaka programme kuna âge oyo ngai neta na nga ozondimaka tukuta. Yo mpena ndenge ozalaki ana ti otambola komona yebasa âge. Namoni bango. Sikoto oya kolinga ngo, oyebeli te qu'un jour zemi ekoya. Ozela matisi mutu mutu, matisi mutu mutu. Yo namoni soko na balaka. Oyo na fille na nzoto aza nango, akoza basi nde boza mabe makasi, basi boza mabe parce que ye fille oyo bina kota teke wana aza papa na ye. Yaye osala mai ya pembe, mai ya pembe ezali. Oyebi na okama mabe. Omoni nde naza epa na biso deja baobengana nga âge na nga oyo. Nga na kozela o te oya soki nde ndenge ka naza boye, yebaka lelo na pokwa epa na yo mpo matokita. Loko osali boye, nakota lisusu te. Okota soki esili, esili. Nayoki yo moni yango ane kaka oyiba nzimbo oyo nani bolingo na ngai ye kata guluma mosuni na moku esali complicité ya elengi etaka mouvement kata gulume atonado bino comprendre dubi biso bwana. Sunga baba, sunga baba, monaka te. Sunga baba. Kutu oza nango ana tozwi kutu solution te. Sunga, sunga. Bato baza. Papa aza mwa makasi, akoluka mpe eloko oscar. Yo ozoluka ezali baba na. Aza na bana te. Sunga aveugle to sunga baba? Oyo amonaka te ezaka nani? Baba. Baba, sunga baba. Bino mibale mpenza boya batete, oyo amonaka te aza aveugle. Baba nde moto amonaka te, aveugle eza moto alobaka te. Ngamo mokolo defo na. Baba azali moto oyo ayokaka te, po amonaka mpe te, mais aveugle aza moto oyo ayokaka te, ayokaka mpe te. Koka nde eza moto oyo ayokaka te, koka. Saka yo oza aveugle. Yo moko oza infirme. Nati oyo naza baba, namonaka. Oyo yo olati oyo nani? Oyo nani? Wapi? Yo oza moto ya politique. Balati nga na nzela na yeba te. Nga balati na ngai. Yo oza indigent. Balati nga polo ya Jimmy Bokuli, BKL, le futur honorable. Boyo oyebi ye. Mpona bana lingwala. Moto alati nga, moto ayebisi ngai. Aza pembe te. Non, namona ye. Mama, mama na koso te. Mama na nga. Papa kufa, mama wa. Mama da. Ngai, ngai azali. Papa, likambo nini osenga mbongo komi na kosimba na manzoto boye ndeni? Mama, makambo nini obosala? Ngai mwana amemaka ngai tambwisa ngai, aboteli nga mbongo nyonso, akimi. Papa, bana na yo baza te, baza makasi te oyo bakoki kovandisa na ndako? Papa, likambo nini? Kufa, bana bakufa. Nga nakozala papa, ngai na makasi, papa na nakoma kotambola boye. Naza orphelin familial. Wa mbongo yango, yango aza na bana te bavandisa tata. Vraiment, papa ko mokolo boye, vraiment. Po eza soni mpo na bana, baluka solution mpona papa. Papa, oyo nini mosala? Jalo, pa Bible. Sara mwana yanga te. Papa, oyo nini olingi osala nga? Nga mwana yo, papa, oyo eza nini osala? Papa, tika. Papa, eza Sara. Papa, oyo nini olingi osala? Soni na ba osala soni na biso, mobali nanga. Papa, oyo nini? Ndo mpe nanga te saki amona na ba wana. Ok, sala mwana. Azali aveugle. Omonaka aza aveugle te, papa. Omwana esila batata oyo mikolo nyonso ayaka awa na soko tosali awa, ayaka kosenga mbongo. Papa, mama, bosunga nga. Nabotama boye, nakola kaka boye, namonaka na nga te, naza na mwana te. Balinga bayiba nga, mama alinga yiba. Papa. Oyebi voilà très bien, oyebi. Papa, zela na malemi. Nayebisa yo déjà eloko oyo ke namona papa na bino na nzela aveugle. Papa, nga mpe oyebanga te. Yo na nga nayebi yo, naomona na nga mutu te. Naoyaka moninga papa aboti nga batime nga moko yanga time. Biso toza na famille baaveugle, nga amonaka na nga. Papa, nga oyebi nga te. Nayebi yo te. Omona nga te. Mama, soki oyeba vie sexuelle na yo, soki oyeba vie sexuelle na yo. Ngai na koyiba soko mpe busu kosa, ngai na koyiba. Papa, telemaka, telema. Otobolanga lisu. Papa, so naza aveugle ne, so na aveugle ne na kope. Azumuna. Amonaka alakisa Sara. Na version baloba aveugle amonaka te. Bino moko na Kongo nde bobebisa makambo. Koka bokomisa ye motu atelemaka te, baba bokomisa ye motu alobaka te. Baba koki oloba, aveugle mpe akoki omona. Sikoyo na nzela nde oyaka kokoma aveugle, na ndako nde omonaka. Naomona nanga mpe bino te, mama, naomona nanga bino te. Yaya, sekelaka mbongo na ngai na malembe, bapesa. Apianga mbongo, pesa mbongo. Nayebisa oyo namona papa na bino na Saint Thérèse na ba. Bongo itene papa, yo dedasi yo bana okoma luka mbongo na mundele nyama ngulu, yo kokutuka mbongo na ndasi. Bayibanga, bayibanga bana mike boye, balinga bayibanga. Mama, mama, balinga bayibanga. Papa toki. Papa na ye yo, mama na ye ashunu yanga, mama shunu. Yango bango likambo nini na ngai? Papa, pardon, mama, so papa na bino. Tokende te, Sara. Makambo soni boye, bino na ba jeune fille bokoka kozwa baso baparent na bino te. Yango namoni. Tika, tika, tika. Zela. Yo. Tika, esili. Tala, zela. Yo, zela. Na Sara, esili, esili. Sonia, tata na yo ya kosenga mbongo. Esili. Naoyoka te. Justice eza na mboka oyo. Keba! Namema mosika. Esili, esili. Mama, limbisa, limbisa. Eza eloko oyo tokanaki te. Ye aza mwasi na nga, oyo aza papa na ye. Déjà namona ye une fois na bar moko na Sainte Thérèse. Nayebisa mwasi na nga ke namona moto moko na bar na nzete, namona ye aveugle, azosenga nga mpo nakabela papa wana 2000 francs. Nayebisa ye mokolo nakenda mpa na bango, namona papa na bango aboya. Papa, moni baje oyo ezosalama mbala mingi. Aza na sexe nini? Aza mwana mobali, aza papa, azala na sexe nini, papa? Azali na féminin. Donc babiloko ezosalama trop. Omona papa moko abimi na ndako na ye bien, avi na mwana, ake na ye, bakomi na bar, bakomi kosenga papa wana soit disant ke aveugle, azomona. Aza bien, aza bien, mwana ne ye oyo asalaka bien. Babiloko tozovivre yango mbala mingi. Omona Na ndako ozokosa, ezali fonctionnaire. Yo aza fonctionnaire. Sikoyo awa akosenga aveugle, misusu omona ye. Eza mabe, papa. Ofonctionne elakisi nini? Fonctionne elakisi moto azofonctionne. Nga na ofonctionne na département ya baaveugle. Eza mabe, papa. Bongo lelo sikoyo, soki Nzambe mpena asali ke okomi sikoyo aveugle ya solo? Basalela bino ministère kaka. Donc biso moko atocrée yango. Seke bato nyonso tomona batelemaka na batriomphal, bango bakendaka Oui. Ya solo mpe baza. na centrale ya lokuta te. Baza. Mpe baza. Ya solo baza, ya banda lokuta mpe kolandela baza. sikoyo bata modele ya kola. Bapesaka mbongo na ngai. Bongo si bopianga bopesa. Papa. Pete yo. Okabela fete mbongo botola yo. Papa. Okabela fete mbongo. Papa, tokende, esila. Namona te, namona te. Omona te. Ozomizongisanga aveugle, papa. Oyo na Ingénieur central impeccable. Otonganga lisu. Tobandela wana wana, tobandela wana wana. So osime basati. Tobandela wana. Yona. Oyebi ke mbongo C'est bon. oyo, Esili yango. tokendela yango na modele oyo mpenza. Fati beton, fo aluka mpenza beton ya makasi na bangoelo. Gof, tosala sikoyo kaka oyo oyo omonaki wana, tosala na ba wana ndenge aki osenga. Salaka masanga mwana.